Mbote na bino so bayebulinga mama Eliane to na pesi bino mbote mingi bayeba ngai bayebulinga ngai bayebosepelaka mpe na ngai motu mpe bayebolingaka émission na bino ya préparer pour le mariage. Eh boy ma vie puis moko wazima, est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Pour ngai pe na sepela ne bake bayeba ngai bayebalinga nga baza malamu. Na sepeli mingi parce que ça na mama na moi bengaki nga mama Bernice. Mama Bernice ya vandi na Toulouse. Ayibisinga lobi ah mama Eliane. Eloko na sepela na makasi tango tunaka bayeba ngai. Est-ce que boza malamu esala ngai sengo po ozula kisa penza ki toza vraiment famille na ya motema. Ndenge na bakaki boza famille du cœur na ngai. Bino bayenye surtout botala nga boza famille na ngai ya motema, boza deuxième famille na ngai ya motema ezali bino baye oyo bolinga ngai. J'espère que boza malamu. Moi de mon côté, de mon côté, de notre côté, parce que biso na ndako tozaka mibale, ngana mfumuka na 1m85 ndeka boyebi ya balanzela mino. Ah! Maman j'ai dit mon gars de papa mon frère pe ana nzela mino. Papa mon frère mon gars pe azaka na nzela mino. Et alors nga wabino mama Eliane tu naza na posa to solo la lisolo nazo betela bino ezosala nga pasi ezosala ngai pe mawa makasi. Pourquoi? Parce que na kati ya ndako ya mabala biso baito na kati ya ndako ya mabala toza na ba problème ebele oyo toza koleka ngo na kati ya mabala na biso. Eza na lisolo na ko betela bino biki bino pe ekopesa bino pasi pe mawa ekosala bino pasi ekosala bino pe mawa makasi. Lisolo oyo nazo kende ko betela bino na mokolo ya lelo. Lisolo na nga eza ndenge nini tant on a l'obaraki, on apprend tous les jours. Tant on tozaka na bakati ya cuisine toza kolamba, ba maman il faut kotalaka. On apprend tous les jours. Toye kolaka kaka mikolo nyonso, mutu nyonso aye kolaka kaka epa ya moninga. Mutu nyonso aye kolaka kaka pa ya ndeko na ye. Avant kota na kati ya lisolo na ko bisa bino boy. Mais maman Eliane tu tant mfumukanda lingaka nga na ye baka kolamba ya makasi penza te. Na banda kolamba ya mwa kaka surtout madeso ka bomoni ka madeso mpanda linga mingi madeso na ba kolamba madeso te so na landi madeso na nga moko azoka mwa mobali musaza mwa mwasi moko azoka balanga bi ah yo penza mbongo na nga nyonso ebandesila kaka na ba restaurant siko singa na kibongo ke swinga na motema na bien ngai libala na tali ya mete 85 bi te soki kaka lie ba bionga kabi yope wana na lati alliance te yope nza mbongo na nga nyonso ya bandosila kaka na restaurant siko lilo banaka ke mbongo na nga nyonso bandosila kaka na restaurant ye aliaka nde mingi te aza na ye libomo ndeke mais aliaka bien alinga kolia kitoko biloko nofalamba bien pour fazala bien servi madeso ka bomona simi na maboko madeso nayeba kolamba yango te madeso na bande kolamba so na lambi yango moko abimi mwasi moko abimi mobali soki te moko mosusu ebimi nango poto madeso basimiki nango bamane oseka bazoba mobali na onde problème na ende likambo kolia pasi nango bandazaka mpona makambo kolia so bande osala ngai pasi okamona ba nakoma kosala ndenge nini nakoma ekozomona nga moko nazwi madeso na nga nalambi madeso na nga mona meki na gu o lelo nayebi te est-ce que akosepela nango mutu alakisi nga kolamba madesu ye moko fumukanda mutu alakisi nga nde balambaka madesu mpona nini parce que aza mwana mokongo boyebi bakongo balambaka madesu kitoko makasi mais lelo oyo kolamba ekipasio ekolo te mpo bamama kala babanda osala kaka mwa mungwa na esi me biso lelo tokomi otie otie poiro mabe biso lelo tokomi ozolamba poiro na ndako ezangaka lisusu te ozanga poiro te soki ozolamba litungulu ezangaka lisusu te kolamba lelo soki ozolamba mwa cube ezanga lisusu te bamama bazanga nango te mwa cube ezangaka lisusu te soki ozolamba mwa ezangaka lisusu te o mwa bouillon nazaka na modele o mwa bouillon ezanga lisusu te mpona biloko na biso ezala goût parce que makambo esaka nini echangeaka. Alors tant mfumukanda banda koloba na nga kaka biloko mbongo na nga bandosaka na restaurant ekoma kotungisa molimo na nga ekoma koderange nga na banga ye nabandi komeka nabandi kobanda nabanda kolamba nabandi kolamba moko mosu na siprendre mfumukanda nalamba bitekute bonga bitekute konde na tiango aboy nalamba bitekute kuna yebisi bino bitekute ko nakamati nalambi nanga bitekute ko bien nga namona na bitekute nalambaki bien aliaka bitekute ko bwabi nanga mwa bana bitekute ko mosu kolaki yo malamu te nga bi bitekute na sikola ki
abi oskola ki malam te bite te kozana mabele effectivement pesa na mabele na kata sani pe boy bite kute couper ozuma pesa ni pe mabele mutu moko matata na mabole compliqué makasi et pesa nga force ya kosala nini koyeba kolamba na komaka kotuna na obenga ya Jeanne Muloba ya Jeanne bite kute kopola mango bien fosa ndenge ni Elie bite kute ko fosu kola mo boyo sala boy ce n'est pas que naebaka te naebaka kolamba mais ela kolamba ndenge ye mobali alingaki na banda koma na place wana te mikate na ba osala mikate te mikate na ba osala mikate te mutalisa ngo sala mikate ya nanga ida za na Orléans ya ida mutalisa ngo sala mikate à distance chamai chaboy salaboy na lami mikate na koki mikate yango na lobaka na bino on apprend tous les jours ngai pe mameli ya nitu na yekoli tina koma na place na komi na yekola kaka ti lelo na yekola kaka pourquoi na lobi na bino boye bona nanga bien tina suka era ndeko moko ya mwasi ala kati libala na ye na mobali na ye nde boyebika mabala poto ndenge ezalaka mobali na ye alingaka mbika makasi mbika oyo ya basaka na bafeuille o penza basaka Kinshasa boyebi bambika otango tozokola bamama batekaka na mbika na bacoin mbika batiaka bazotia mwa bacrevette mwa biloko mike batiaka na kati bambika po elambeli ya mbika eza ebele mbika mosusu tolambaka ya kolamba nde na bisa bino neti ngai mfumuka na mbika ya babulbul alinga yango te nzoka biso baluba tokola bambika na babulbul mama so na mbika ebimi bul lokola maki mais ye alinga mbika nde ezalaka poussière ezalaka kaka ndenge wana ezala bambuma te yari fini ngando kako yari fini ngando ayebi nga likama madeso na lamba madeso pa yari fini ngando ponga na kosa tena ba makambo eza solo na lamba madeso pa yari fini ngando na chetala ai tala ai belenga na bi ai ko bumisani madeso yari fini ngando zongi abi eli olamba kinga bi yari fini na lambi madeso yari fini na abi eli o lambi ai to lambi madeso ngabi yari fini abi te o lambi ai to lambi madeso madeso ngwele ka aiboye vraiment ngasko malamu na ngana discutera te na tali quantité madeso ngabi c'est que ça na raison c'est que les qui bala sema ça na diminuer yango boyo kaka toujours na parole wana ndo ba phrase on apprend tous les jours ce ko yebite faut ko tuna ndeko na ngana mwasi libala na e baby nene nde na uti bisema ke mbika ka oya mbika yi asa mukongo mwasi na aza mutetela siko yi mukongo akola na mbika wana bakangaka babulu ayebi na ko sala mbika wana te asinteressa ka pete pona ko sala mbika wana semi kineke Congo ndenge tukendaka ki voyage faut mukanda boni ozongelo na pembeni bo pardon pusana mo musika akamati akena Kinshasa semi kina nde kwa yi mobali wana lekine ya mwasi akendaki Congo lekine ninga akendaki Congo atiki ya na ndako na mwasi ne bazaka couplets bakala couple na bana ndako afanya ndako na baba za couple ya nenga azalaka na ye tonton na biso na tonton Jacques nenga azalaka na makangu na ye wapi na Congo baleki na ebe bayebi ke yazaka na makangu na ye na Congo tonton Jacques aza mukongo mwasi na yaza mutetela bazaka na ndako moko aka na mboka na Paris bazaka ensemble mwasi na mobile makambo ya bikolo o bozo mona za makambo mama mukongo wana alingaka mwasi o mwana naza mutetela te alingi mutetela te alinga na bakasa yente na lingi te nga mutetela te mobali soko alingi mwasi ne ache mutu kasi alingi mwasi ne bazobanda na mwasi na ye alors leki ya tonton Jacques akende Kinshasa tonton Jacques azaka na makambo na ye na Kinshasa nenga azana makango na Kinshasa mama bokilo alingaka makango wana par rapport à mutetela oyo tonton Jacques azona mboka poto mwasi ya mutetela makambo mbika yebi yango te mobali alinga mbika makasi soko alingali ya mbika akenda pa bandeko na ya basi soki pa ndeko na mwasi ndisika akenda kolela mbika mwasi na kati ya ndako mutetela makambo mbika ye makambo mbika te alambaka yango te asinteresaka nango te alors pona libala na bango ekota mobulu ele koni esalamaki lokola mama bokila banda ya kolinga ete kolinga mwasi ya ndako te mwasi ya ndako mpe bajara basi oyo bazaka motu makasi oyo baboya koyoka te osala boyali te parceke basi toya ndenge moko te eza na basi mosusu baza bareine vachi na bandako mingi bareine vachi baza ebele mibali mingi bana bareine vachi na ndako
après tant ba problème yaka na ba vachi ba Esther ba yaka sima tant Esther ayaka pona ko bongisa kwa yebi kité lokola vachi awuti awa na ko répéter makambo vachi salité nga naza Esther ba Esther tant ba yaka pona ko bongisa. Et alors kuna na Congo makango azali tonton Jacques tant makenda Congo azaka na makango na yewana tonton Jacques alingaka kolia mbika makasi alinga mbika mingi ndenge na lobaka toujours na bana na biso bakola ana poto na bi bana bino bobotami ana poto mais bana ndenge babotami ana poto babalaka mingi mibali bautaka Congo babalaka mingi bableda na biso bautaka Congo bamesana munoko mesana kolia mbika munoko emesana kolia mabuma ngombe mabuma ngombe na bomisa ko ifona lamba mabuma ya ngombe ya ngombe mabuma ngombe ya ngombe munoko emesana kolamba mabuma ya emesana kolia mabuma ngombe la recette de l'ogrammaire mabuma ngombe mabuma ngombe mona uti Congo munoko na emesana nango kolia mabuma ngombe yango munoko emesana kolia mabuma ngombe munoko emesana kolia madesu munoko emesana kolia mbika emesana kolia bitekuteku emesana kolia kwanga. Et alors bana na biso oyo babotami ana poto bazoka mibali ya bableda mibali na bango ya bleda blo emesana kolia yango mais tant azu bleda wana po asala makasi yeba kolamba mabuma ngo ezaka solo ça ça pue moi je n'aime pas ngai beta na lamba yango funka na zana ndako te na lamba kango na absence na ye na ngola mona présence na te po solo wana asipota ngo ta linga ngo pete soki azante na lambi mabuma na nga bien mais elengi na kolia so ba liza wa mabuma ngo mane sili mais na ola bango alinga solo na ngote mais okaka mabuma ngo mane sila ki alinga kolia malinga ka solo na ngote bala na biso te na baki baye kolaka kolamba te bobalaka bableda baba obanda bafutaka en Afrique mais on a bango emesana kolia biloko ba mama bango voilà pourquoi on apprend tous les jours il faut comprendre pour ça nini obata libala pour ceux qui oso balé ce ko lingi libala tant balinga kango babatela kango libala ezaka na ba komba makasi libala ezaka bitumba mwana soko zepa na bino ozo vivre chez les parents ozo no tranquille mais tango bali esika de bitumba vina ye bandi yango wana tango muta balaka esika bitumba vina ye bandaka yango wana e pa ya kuta na ba embuscade maboma ngombe pe na sini akuta na ba embuscade ya famille mobali e pa ya kuta na ba embuscade ya famille na ye moko e pa ya ba embuscade ya ba camarade ya ba balibale saka dini ezalaka bitumba nde ezalaka bongo par là na ngina lobake mwana mwasi onde ko ya mutetela oyo abalaki mobali ya Congo mobali alinga kolia mbika soki mobali alinga lia mbika kendaka pa ya bandeko na basi ake kolia mbika ye na kati ndako libala po ayekola kolamba mbika alinga koyekola kolamba mbika te aliko yeba nde balamba mbika te epoteza eloko mobali alinga makasi mu Congo ngana zanga kisalaki ndeki te ata nazu oya Congo te kisalaki ndeki nazanga kango te nazanga kisalaki ndeki te pourquoi nazanga kisalaki ndeki te parce que na bala mu Congo mobali aza mu Congo ta wo ba Congo bali ngokanga pe ka mwa bo mona bilo de bakanyi voilà ça c'est les bizarres ya ba Congo ba Congo ne bali ngokanga mona ka mo liboke tala mombika liboke mo biloko maboke kisala ngindeki na linga wazo ngota mati tila ngoleza yebi ngala msangite ta mona osuka kisala kindeko bokele onka mamai opesi mbala mu Congo opesi na kwanga opesi na kwanga boy ochina biblia kubweta esili alia melima yimkoleleki bakongo bazandengwa kisala kindeki kokikozanga te kozanga bato bala mukongo kozanga mokisa kindeki te baba kanga ondi kisi mais makaya kisala kindeki so kansi kisi zo makaya bukaka kisala kindeki bola nanga malamu epa yote nazokende na bino pourquoi nazopesa bino ba détail onyoso on apprend tous les jours ndeko na biso na mwasi Marceline alingi koyekola ndenge balambaka mbika te mobali pe munoko emesana mbika. Et alors leki ya mobali na ye akendaki Congo na Congo kuna leki ya mobali na ye wana Jacques azana makango ndene kuna na Congo mama bokilo pe kuna mutetela o babala mama bokilo pa alinga kete parce que mwasi azana Congo kuna oyo ya linga kaza wana ndeko na bawo Congo
yende alingaka parce que alambaka biloko na bango bango balingaka kolia mpo mwana na ye akola na kisaki ndeki, mwana na ye akola na madesu, mwana na ye akola na mbwengi. Ntango tobalanaka tozala babikolo différent, bikolo na biso lokola eza différent, yo mwasi il faut osadapte na ekola mobali na yo. Bato ba na chance babalani bikolo moko kwa mama Eugénie Mongai. Mama Eugénie Mongai aza mongala. Papa mon frère Mongai aza mongala. Bango bakoli na mbisi. Ndako na soko kiyoko kuta ba mbisi. Parce que baze ekolo moko baliaka ndenge wana. Ah nga biso ndenge salaki ndeki. Nga na achi. Nga na liaka biloko ba salaki ndeki te bakanga ngolo kwa bakisi boy. Na liaka ngo te. Na meka kango kutu te po mungu po biso ba chimu na biso emesana mungu te. Ba Kongo ba. Ato pese biloko kitoko nani moi salaki ndeki ezate. Oyo comme msose no makasikila monini mutozo benga ngo mango makasikila nga makasikila ezani uti mobali nanga sanga makasikila ngapi mama embali na ye makasikila te na ye te makasikila mo ezalaka nini na ye binanga ngote soko bali mobali aza ekolo mususu sala makasi oyeba baliaka ndenge nini kosola papoza libre oyeba baliaka ndenge nini foza na chance ko bayabe ya Zakari aza mukongo. Papa Zakari Tulomba Mukongo. Bango na bango ba mesala ndenge balielaka. Siko yonga muluba mobali Mukongo. Toliaka ndenge moko te. Mais na sala makasi na koma kolamba biloko mobali asaka nene alinga kolia. Parla na ngina babu. Ndeko na biso mutete la Marceline. Asale fort ko yeba kolamba mbika te. Eloko nini bebisi bala na mbika. O bacha kaka na moi likasa wana muke ebebe nini leki ya mobali na ye akendaki Kongo. Tango ake Kongo nani alambi mbika tini mbika mwasi ya Kinshasa alamba kimbika asaki bambika maboki wana atumbi atindeli mobali. Leki ya mobali tango leki ya Jacques tango na mbika ayebisi ete kembanda no mutatini mbika akose kimbike uche pa ya mama mutatini mbika ye moko nde kwa na mwasi Marceline aliaka mbika te amekaka ngutu ta mutetele to muta linga kutu te mbike uche pa mama eyebele te mbika ka misato maboke ka 1 2 3 maboke ka misato pamba ya mbika basali nini batindeli Jacques soko servir Jacques apesi Jacques liboka mbika Jacques alembika mbika na balabili ya ngono kino ki eumela te parce que ce que umeli ekosila gupo eza déjà balamba et où menate ya batumba ngo bomoni bato batumba ngo batumbi yango Jacques alembika nzoka mbika wana Jacques aliaki mbika zaki travailler mama ni kutu mutatinda ki yango te makango na ya Kinshasa mutatinda ki mbika na sima ya kolia mbika libale kota matata na sima ya kolia mbika libale kota matata nde to so na bino boy libale kabwana pona nini pona mbika pourquoi po mbika wana babebisaki yango babebisaki mbika wana pona nini po babebisa libala ya Marceline et surtout que maman Bokilo abandaki kolinga Marceline te ndenge abandaki kolinga Marceline te complicité na makango ya mwana ye na Congo batindika mbika misato kaka ya kotumba leki ya Jacques auti Congo ndenge za kaka azongi aye kaka mbika mobali no ya mwana batinda mobali no mbika balobi pa yango noki po ko bomba ngo koza ekobeba nango eza sugute ali ya mobali alembika kolia mobali alembika ni wota Kinshasa nde libale saki bini libale kufaki ndenge nini boyebi makambo lelo bomba na asote kaka ye moko Bokilo ye moko kama Bokilo na bilobalo bakaka ye mutayi ata kolamba mbika ata kevana na kwa mwana nga ndenge kutu na linga kete po bayibana kiki balinga kete yango na bakaki libala loko gagner motema ya Bokilo na yo basemeki to potanaka semeki ko malibala te semeki boko potana po semeki boko kipe ko bunda boko yokana kaka mais Bokilo sokoti libala oke Bokilo alingi yo te il faut sala makasi po simba libala wana il faut sala makasi libala kufi pona nini liboki ya mbika pona mbika bomoni fai o bazwaki Marceline bayebi ke eloko boye bala bango te eloko ayebi kolamba bango te tokozwa nini kaka na eloko wana kaka mbika yake yango moko te mbika yake ne lamba ya kotongisa te mibali elamba kotongisa batongaka wana chemise kotonga et accompagné na mbika yake kosani yeko boma libala yango wana mwasi ya libala oza kolanda nga oza kotala ngai mwasi libala oza kolanda oza kotala ngai
yekola kolamba eloko nyonso moki mobali no alingaka amoke soko olingi libala te mais soko olingi libala na yo il faut yekola kolamba ata kwanga oyo ngai mikolo ekoya ona koyekola nde balamba ya kwanga tenga mpe mfumuka na leka ne mpenza kwanga te ya mtu alinga mpenza kwanga ta mkongo me kisalaki ndenge alinga me kwanga nde mtu akwanga te alinga ne mpenza kwanga te soki azeki moto alingaka kwanga nangaki nasala makasi nayekola ndenge balambaka kwanga mpona banda kosalela kwanga parce que babimpuka eyaka nango yango na bande koyebisa bandeko nanga bozotala nga libala na yo fo yeba ndenge kosimba yango libala ya solo bato mingi bazaka na slogan ke libala fo kotia Yesu oui fo kotia Yesu na kati ya libala eza ya solo kotia Yesu mais Yesu moto koya kolamba te soki Marceline ayekola kolamba mbika ngo utekishasa angaki abwaka yango soki poza na discernement pongaka ndenge naza boye oyelinga kaka o mbika yango oyo o makasikila nakozwanga mpe nakotia na poubelle surtout so eza destiné na mobali pas question non il faut kofungola misu na vie otie Yesu na eza ya solo totia Yesu na libala na biso na mabala eza ya solo mais Yesu akoya kolamba bitekuteku te bitekuteku on apprend à faire les bitekuteku Yesu akoya kolamba mabumu te yo faut ça la première pas Yesu a ça la deuxième parler la ngina baki première pas yo faut répondre na batante mobile na yo oyo mobile naza kozela epai na yo oyebiki mobile na surtout soki mobile na kolia yo mpe foza makasi na kosala nini na kolamba soki mobile alingaka kolia il faut zala makasi na kolamba ntango yo bandolamba kitoko otie biloko na moto oza kosenga makila ya Yesu Yesu nanga nasopi makila na yo na kati ya biloko oyo biloko na lamba ngoza kitoko mobile na ngali ya biloko asepela na biloko Yesu masia nzamba mawa natiki libala na maboko no nzambe batela libala nanga na nzambe akocha liboko ne ya mawa likolo ya libala na yo parce que yo so sali première pas nzambe akoya kosala deuxième pas mais ceux qui ont la négligence ozosala eloko moko te nzambe akoya kosala na place na yo te ndeko na nga mwasi nzambe akoya kotanda mbeto na yo te nzambe akoya kokwanza mobali no na libandi te nzambe akoya kolambela mobali na yo te bamama mingi lelo bozwi bacharge mabala botikeli nzambe oyo libala kaka natika na maboko ya nzambe mama okobima okenda kwa nzambe osukoli basani te nga nake nanga priere na lola kuna kimosi na mbala ezalaka te mama nano okelola te ntango okelola okukuta makambo ya lola sala nano makambo ya saa moi oyo ozovivre nango epuis na ngai nasala sino souleve sur point moko eza boye eza na bato ebele omona boza na kati ya ndako ya libala bozosala bagene priere je suis pas contre les gènes boyebaki ngai napesaka biso sur le mariage ntango oza kosala gene priere mobali na yo aza na ye païen to mobali no aza kaka demi chrétien to aza pe bébé spirituel yo sokoli na kati ya molimo ntango yo koti na kati ya gene et priere yebaki devoir ya mwasi na kati ya ndako ya libala eza kolambela mobali mpe kopesa ye nzoto ntango yo na kati ya gene priere mobali anaposa nzoto yo boyobi te ngana na gene priere mama oluki bitumba na ndako to oluki kimia avant osala gene priere po banda kopimela mobali nzoto il faut bovanda bosolola nanu mobali na ngai ngai ndenge eza bomikolo ngai lamati na ngomba papa mois oyo osimba ngai na nzoto te parce que losambo makambo nazo koluka ezopermettre te tosangisa nzoto mobali abi ok mama na comprendre problème eza te lokola eza mpona bolamu na biso sala kozala bien kozala kimia mais okomona ke yo expliquer mobali te eloko moko te ozosala gene priere soki mobali asimbi tika ngai nazosambela yo ningo mema ngai nalifeli mpo na nini nalola kuna kimosi na mobali eza te ale mobali na osala nini awakende koluka place bakoki kopesa ye lisalaki ndeki na kwanga na pilipili akobweta yo kuna okufi na bagene mobali kuna azokende libanda na ntango kosenga nzambe abeta libala nzambe akolinga te epi pourquoi parce que osali gene priere na yo osololi na mobali na yo te ntango mobali akomi na posa nzoto yo oza koboya directement mboya asala nini akende koluka ngo libanda bozala na bonne compréhension bocomprendre bien makambo naza koyebisa bino mwasi ya libala il faut ozala éveillé mwasi ya libala il faut olinga libala mpe mobali mpe akumisa yo ke en tout cas mpenza nga na mwasi soki ovandi place mama mongai mama ejeni mongai na papa mofu bakoyibisa mobali soki ovandi mpe esika yabe ya zakari tulomba aza na papa zakari bakokoyibisa o mobali na mwana na nga babolingo wana bandeko botika ngai naka seki nde yanga nde eleka molai te mais ya bango lisusu eleka tour Eiffel Marceline libala ebebika mpona nini kaka mpona liboke ya mbika
eza lokwa moto kofungoli porte soki Marceline ozaka kosalela mobali na yo mbika wana mbika elingi euta Kinshasa te bamonaki ka place nde bakoki kozwela yo bamonaki tokozweleka na place ya boye babebisi mobali motema babebisi mobali motema boyebi kosaka oyo ndenge bangala bakokosaka kosaka oyo ezaka ta mosuki soki epanganga te bato mosusu baza so azolobela mabe akoti na toilette yo kaka soki nga boye te yo kaka soki nga yo Satan asaka nini aprofite na place wana yango Bible baki baloba mabe mpona yo bakoto na mabe te soki ata moto aza kosaka mabe mpona yo eke yo oza na raison na likambo wana mabe ekomela yo te mais soki moto ake abandi kosaka mpona yo oza na mabe na likambo wana mabe osala nini ekokomela yo nanga nayebisa bino ke ndeko na biso Marceline aperdre libala likolo nini liboke ya mbika oyo eutaki Kinshasa batindi liboke ya mbika na chemise ya liputa batindeli mobali nzoka ezaki biloko travailler yo mpe nalobaka na bino tout le temps soki omoni moto ake Kinshasa biloko ye na destina mobali na yo ezala mbisi ezala nini mama kopesa yango moto te zwa yango poubelle kabela yango poubelle po pa basombi biloko wana po biloko ata ndenge eza botango toliaka tosambela to bane nzambe place biloko esalamaki nayebi te nga nasombi kosomba nasopeli mo makila ya Yesu na bebisi nyonso ya mabe na kati ya biloko mais osombi yango na mbongo na yo combien de fois biloko batindeli euti Kongo oyebi place euti te okakaka o mama atindi te makango moto atindi te mosusu makango baza complicité na mama basi ya libambala bofungola miso bosala très attention matitela ngolo esifungola matoi oyo kangai ya mete na ngai atuluza papa edo dia wakana monde ngo cheka na sali peka wana ndemo finga ye convertir ba mama na makambo kolama nyonso sala vraiment calé zala calé na nyonso ya mete na ngai. Le mariage n'a jamais été acquis. Ngai kamona na yebaka ngote na yoko kamona mnoka mfumukanda bi le mariage n'a jamais été acquis etikala ngape batu mama nani ma Chantal Kile a répété la kingango abi liloba o papa ni toloba ki o le mariage n'a jamais été acquis liloba ne kotinga vuma na mutu mani tu e kotinga penza ozoka liloba bongo na monoko ya mobile e kote kinga penza na mutu. Nalobaka toujours que émission oyo koponi pour le mariage eza pona ko bebisa te mais zakande pona ko bongisa ba mama to yekola na kati ndako libana na yo soko mo makaskila na batuna ki ngape na yibi na ngango te soki mobali na linga kolia makaskila luka motebi ko kolama makaskila sa nini ala ke sa ndenge balambaka makaskila. Alors pona lelo to suki wana ezaki wa bino mama Eliani tu kandi na baki Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki tata nzambe kalosa kumuna nzamba ni beshe ni para betu boss. Bye bye.